organiser parti bazokanga ngai Gilles Munyere ngai dynamisation ya parti natamboli vesti commune en tant que communicateur à chef de l'État nasengira dynamisation ya parti parti ezokufwa natamboli vesti province parti ezokufwa bazokanga ngai na biloko ezaka ntina nasali fort mpona kosoutenir FARDC bato nyonso mpo tomobima batindi mbongo ifo napesa mbongo na ministre de défense ozomona soki Kagame azalaki moto malamu alinga aboya kilokoso wana mpo mbongo ezolekela epa na ye baor ezolekela epa na ye nde andimi kozala sanguinaire criminel na miso na biso policier oyo azose comporte lokola rebelle ye moko nde azomibimisa lokola rebelle toa na même morale ndeko Sylvano Kasongo apesaka biso image kaka lokola bapolisier baka bambanda na biso lelo alinga bimisa yango tosi tosangana na biso Kabila nde banda obebisa biso bandeko balandi ya tindika merci ya kozala toujours na pona koyamba makambo oyo etali actualité to pe basango ya mboka na biso ndenge bosi bomisana komona biso awa pona kosola to kosala analyse oyo ezali ya politique ya mboka na biso bandeko balandi ba remerciement na bandeko bazali ko partager pe ko liker vraiment ba émission na biso et ko ça vraiment kitoko makasi bimo vous avez komona lelo vraiment to biso nyonso pe to komba militaire to kolo parce que pona ekolo biso nyonso to ko telema pona ko bunda bimo zomona ndenge to fandi na kati ya plateau vraiment ba remerciement na ba kolo chaîne na kombo ya papi Kena refin ki sombe na bosanité bato ba misala ko soutenir ngai mon vieux Charles Mbongo contre Mbongo na kati ya Londres na bosanité Mama Jeinda ya Kaimbe futur député na 2023 c'est un ami mawetu mama na Didi Girl mon vieux Lucas Stel Jésus na kati ya Londres na bosanité agence assurée babi na kati ya Londres ils c'est pas mon vieux Charles Mbongo contre Mbongo na kati ya Londres directement bandeko balandi to kokota na mambitali actualité politique ya mboka na biso mais na kopesa directement na mbote na concert na ngato zali ne awa mbote mona mboka mbote Sephora et mbote na bandeko ba kolanda biso na tindika télévision vraiment mona mboka tokota toto sola makambo ezali koleka na kati ya mboka na biso tosili komona mise en garde à toute personne au bakoluka ba tenter ko procéder na exploitation na importation ya ba marchandises oyo kouta na ba poste ezali frontalier ya Bunagana tokoluka tozo mwa intervention na yo par rapport ya mise en garde oyo esili kopesama intervention na yo ezani engala osepela pamba te tokomi omona tokomi liboso ya baye oyo balobaka to batelemelaka ekolo bakomi kolanda makambo ndenge ezalaka mpe libanda soki tokoyokana na bato te tokokata nanu lisanga tokoyokana to makita oyo tobandaki kosala na bango bosangani wana mpe tokokata po ete toluka nzela mosusu ya kokotela to ya kobimela e tokosenga lisusu na population ye moko lokola population si akotaki nga nakoki kokotisa bango lisusu te mpo bango nde balamusi lisusu na biso baye tozalaka awa tobeki koyebisa bango te botia liso likola liso batelemi kasi tokosenga lisusu babakisa liso liso likola liso na baye oyo to na mibeko oyo esilami bongo kosakola na baye oyo bakokamba baetuka wana mpona kokotisa biloko na Rwanda te biso tozalaka eloko na Rwanda te na banzete bango basalelaka na courant na biso basalelaka nyonso oyo ya biso e toza na eloko oyo biso tokoki komona pasi te kasi Kagame nde azopesa bango nde pasi yango tozoba na bandeko bolandela liso likolo liso ata mama moko tamema oyo ya biso mapa ikende kuna tozala nanu boye bato na bato basala nanu makambo na bango mpona mikolo kasi mpona koboma barwande boboma bango te bobeta bango te e barwande mpe ebele mingi bakimela nzela ya babunagana wana baza mingi bautu pamba te Kagame loko aza sanguinaire asilaki bongo koboma bango mpe na mabele na biso bango oyo bazalaka na esika te Kagame aza dictateur moko akosakana te et puis tozoyebisa na bandeko tozotinda bino boboma barwande te tosala nde effort biso totelema tolamuka na pongi po ete biso nde tokosala ete Congo elongwa na maboko ya bapaya
tango tozomona kaka Kagame aza ye moko te na mokili mobimba bango nyonso bayebi ete toyebi bango nde baza nsima Kagame kasi po ete tozwa na mpifo tozwa na bokasi ya kotelemela bango tosenga lisanga na biso nyonso bolanda bagrimance ya bato te nazosepela na bagouverneur nyonso baza na banord Kivu na bagoma oyo bazogere mpenza état de siège en tout cas même moral eza na bango eleki biso na Kisasa. Vraiment. Merci mon mboka to suli comme en Rwanda, basili ko pointer en comme eza ba on te bazo agresser biso to nasili comme on a tangi quelque part, basili ko lobake Rwanda n'a pas été pointé comme agresseur ou bazali ko agresser biso na habité point de vue dans les années ni bande comme ba lobby l'IDPS vient de vendre ces pays tout ça par rapport ya ba acte ezali koleka. Moi makanisi na yo ezali nini? Et pour la kolanda balobi bata autant quelque part eza na ba fona koyebisa na bato bozala ekenge na kolanda to na biyoka yoka tindika toye kosala bokasi nyonso pona kopesa bino basango ya solo ya lokuta te toye kopesa bino basango ya solo soki yo moko ko s'abonner to ko kota na isanga moko ya lokuta pamba te na ngongo na koloba Kabila na Moïse bafandiki mapamba te bazana bibundeli na bango ya lokuta pona kokosa na réseaux sociaux to moni ete lokola balakisi biso ete bango baza bapaya bitumbo to uti ko bunda makasi to ko telema to uti ko telema makasi elakisi ete bana mboka nde bazaki na souci ya mabele la bango ekende te Moïse atiki na makambo election afandi na nokimia Kabila atiki na makambo ko sangana na katanga afandi na nokimia azozela mopepe wana eleka comme ça ya luka bibonga o bango balukaka pona kokotisa bato mabeto ko yiba ekolo yango nazoloba bandeko o bazosala confusion ya koloba ete tata ekolo aki koteka ekolo soko zoloba kotekela ngo pa banani po soki ozoyeba te ngana yo Kongo oyo biso toyebeza ya biso kasi mindele bayebeza ya bango ndeko nanga na yebiso so ba mindele bakosala ngo ndenge balingi nde bakosala ngo koloba teke ngana olinga bato baloba teke Kagame aza makasi Kagame amakasi maza lokoso ozomona soki Kagame azaki moto malamu nga boya kilokoso wana po mbongo ezolekela pa na yeba or ezolekela pa na ye nde andimi kozala sanguinaire criminel na miso na biso ndeko nanga libanda nyonso yo bandeko bazo mituna balobi ete pona landaki moto moko alati kitoko alati veste ezopesa nga posa kolata sous veste te kala ezalaka so omoni moto alati veste bobi mpe moto abwanya ye wana kasi otali kaka moto alati veste akobimisa bosoto poto ya salite ya nkele na miso na monoko na ye ndeko alobi ete alobi oyo Tshisekedi ateki mboka ndenge nini yakoki ezolobama na bango ndeko nanga yo soki obeti lisolo wana na este bakobeta yo Anton pona oyebisa bato Anton Tshilombo Tshisekedi osala campagne te eloko lobaki mamba ezali lokwa prophétie lelo yo na bana mike bakomi atie nanu drapeau te atie nanu banderole moko te elongi na ye po a expliquer bango Félix Tshisekedi osala bango nde bakovote déjà baosengi azonga déjà bitumba Tshisekedi banjo bunda banda Kongo banana ebunda boye te tise bitumba o Tshisekedi abundi na ngongo mende kwana lati veste kitoko makasi lokola ministre kasi na kati na ye on dirait yete muta koloba bongo otali oleli veste ya croiser penze fandi bo fandi koloba bo soto et comme ça la passe comme ça la soni pona nini de kozolo alobi Tshisekedi ayebi bien que Kagame ndazo bundisa biso andimi akende kofanda na ye mais papa ozana bo soto la mutuna yo mutunu eza très sale donc faut sokola ngo penza vole kalboso bato pona kopesa bato ba analyse bien ndeko nanga na politique tant tolobaka ezaka bitumba ya mayele ata na misala biso nde tosala kawa ezaka bitumba mayele oyendenge yo poni ba analyse na yo to ba mituna na yo tuni to sali to pusi ba mayele na biso musika ikoko pesa bato misuli kunyate oluki pe yo pe mayele o pusa po ete ba betelo maboko nani ndeko ayeli boso télévision azoloba ete Antoine Tshilombo Tshisekedi ake kosangana na Kagame siko na ebite mokili oyo ezana no yankolo apa kozala yankolo ezana babiteni to bikolo nde sala mokili mobimba Tshisekedi azana bokasi ya kotelemela mokili mobimba te Kongo ezosala ete mokili vivre ebika siko yebisanga Tshisekedi akoboya koyoka bango po ya koyoka koko na bino mtamanda ko gérer mokili oyo yambo yo botama ndeko nanga ezana kati ya distraction masolo wana ezana kati ya koluka ndenge nini kimia ekokota poko komisa bato tina suka Antoine Tshilombo Tshisekedi akosunga biso na ba diplomatie nda kosala ngala kozonga kaka na koyebisa na population bolanda distraction te bona kotelema tango azokendaka kuna biso tosalaka mwa bilembo moko tolakisa mokili ete toza na nsima na ye soki esimbi te tokolakisa ete tozaka basi na bango te toza mpe mibali lokola bango
et puis biso pe toza na scène na bango te pe tokozala likolo na bango po Congo o eza likolo ba mboka nyonso ndeko na nga mwana mboka tolobela mambo etali accord ya tata ekola si kouta ko signer par rapport pe accord wana tomoni ba esali pe moi bien te ba interprétation ezali toujours ko salama pona tata ekolo toni ko yeba bénéfice nini ezali ya accord wana chef d'état asili ko kende ko signer esengo makasi kozala bango bayebi ete Uganda na Rwanda nde bayebi likambo ya kokotela bayebi baza na bamampinga na bango na nte wana esengo makasi nga na sepeli teke ta ose kosisa bokengi mpo nayebi ke bango baza na makasi koleka mindele te sauf que président africain baza nanu esclave ya Union européenne. Or lisanga na bango pe bakoki kosangana ndenge na bango kosala bokasi po ete bameka koyokanaka basololaka yambo moto esongolo pakala sala eloko boye bayokanaka biso bayaka koimpose biso namonaka ntina nango te kasi tokondima kolanda kaka na botosi lokola ndenge mibeko ezosalama mibeko ya mokili nde ezosenga ete fo kosangana fo kosala boye po ete tomeka nanu koleka nanu nzela oyo bango bazolukela soki bandeko baza na koyeba te ke Tshisekedi ake kosigner accord pona koteka ekolo te pona kobikisa ekolo eza bandeko oyo ya Lamuka eza bandeko oyo ya Kabila pamba te ndeko nanga koseka te ngo yebisanga ke ndeko Martin Fayulu azobanga Kagame pona kosala message ata pona Kagame mais biso soki biso tozaka na kati ya banzungu na bango te tozosala analyse toyebi ke communauté internationale aza makasi aza na ba drone aza na ba arme mais pourquoi sanction non pas na biso zolongwa te mais pona nini te bayeko defisa biso minduki non soki balobi toza nango te ba defisa biso tozongisela bango mais sozo mona silence ya communauté internationale silence opposant na biso ezopesa biso likanisi nini mais soki moto azoleka na télévision pona koloba to ko décourager en tant que no Tshisekedi oyo asilisi penza énergie nyonso pona ko tirer penza ko benda penza likambo wana emonana na miso ya bato so eutaka wapi na kokamwa et puis nga na yebi te keza population nde oloba nga pona nga namoni déjà Tshisekedi asali campagne na ye po maloba oyo alobaki pona kokotisa kimia nde ezalaki base kolela na biso nyonso ndeko na ngai lelo oyebisanga compagnie nini africain compagnie nini ya baafricain oyo esalaka makambo ya minene oyo bamindele bayaka kolanda awa biso nyonso tobimaka libanda mais biloko eutaka awa ongo oyebisanga ke baafricain nyonso wana baza na mayele te mais baza nde na bobangi nga mpo na nga nayebi baza na mayele kasi baza na bobangi nde loko nazobelela nazobanda kobelela sikoyo nakobanda kobelela lisusu bakongole te pamba te bakongole bakomolamuka nakomo belela sikoyo ba africain Afrique mobimba bayeba yambo ete bango batombwama biso nanu totombwama po Congo nde ko diriger Afrique Congo nde za grande puissance o balobaka na lopoto Congo nde za na mpifo eza na bokasi na miso ya bango ya mokili mobimba nde ko sala ete bango babika na kimia soki lelo bango bameki kobunda po ete ba président na bango batika kozala bana misala ba mindele e kosunga biso tokotambola na distraction wana te nga nazozela bakoro en tant que Tshisekedi nayebi takete kamboka te mais nayebi ke kopesa biso penza kimia te tant on soto kozwa kimia na mikolo misato mibale minei bayo zonga pamba te kuna izalaka mabele ya baafricain te ezalaka nde ya mindele et basalaka ngo ta mosusu na basacrifice na bango mpona kotangisa makila Bill Gates aza kote wana eza na bato ya minene oyo babomelaka bazwaka biloko wana na kotangisa makila ya bato et puis bato wana nde bapesaka M23 minduki et ntango tokotala lisusu silence ya communauté internationale bazozanga eloko ya kosungana biso tandis ke Ukraine chaque jour bazokotize mbongo pona kokotisa kimia na Ukraine ezosimba te Poutine pa telemeli bango lelo baafricain oyo bazosangana wana po bakotisa kimia bazokoka kokondane Kagame te kokondane ba Uganda te ozobombela bango ba Uganda azondima lobi biso toza na likambo te tozwaki bango kaka baya po bazosala bango loko te ezaki kaka soki accord soki ezaki signal moko basignalaki bango donc ezomona na place wana eza théâtre c'est quoi na théâtre wana nazosepela Antoine Tshisekedi azolinga kokende nango ntina suka po azwa mokano moko te bima te aza dictateur po lelo tokobima mpe ebele boye toimpose ye yebisa Poutine toza na otan apesa biso boye so atindela bango tokofuta ndeko nanga bitumba esila epuis ngai nazomona nde tookendele lisusu bapemi toyebeloko nini bazobongisa te posa na bango eza
pour ça la bango eza bazwa parti nyonso wana bakena otina Bukavu bazwa ngo ikoma ya bango ikoma parti naître siko neti biso boye tolinga ngo lisusu te eloko na biso ikoma parti naître pona nini po Kagame aza nani na mokili awa soki biso na Afrique to ba président africain ba okoko juger Kagame te biso nyonso to banga epo akomi nani awa yango na nozo ebisa ba congolais ba o nyonso ba kolandanga bo fongola miso na bino kaka nde bo fongoli bolala lisupongi te tolingi sikoto bima na boumbu ya communauté internationale totika la penza tozwa lipanda oya solo po tosi tozwa lipanda ya ba belge babanda ekata biso maboko kozangisa biso moya ya kokeli liboso Lumumba bundi bango bakei kasi tokoki kotikala na boumbu oyo te biso mboka na biso oyo ezosalisa mokili mobimba kasi kende na eso mona bamama bakolamba na bakoni bango bazala ta na nzela kotambola te kasi biloko bango bakosalela kene otalepa Kagame azotonga mikolo nyonso azwaka mbongo wapi Kagame azana nini bango baza bato moko babokolaka be banyama bango balesaka bangombe bango bazaka na eloko te kasi biso oyo totondi nango lelo eske tokoki kobika kaka lelo tala génération na biso ndenge ezokende na kokufa baye kotiela biso baizini ya ndenge na ndenge izini oyo mokili mobimbe boya yango eya kosalama na Congo tala balibane baye bake bapusi mayele musika koyela biso bapusiaka sa mutuka pona kobenga bombe na soki elenge ameli yango non seulement kolangwa mais ya kolala nde ya kotambola. Vraiment. Merci Wamboka tosi komona mokolo ya mercredi et ya mardi basili ko élire Dieudonné Kamuleta comme président na kuna na kati ya cour de cassation na kulkana tozo mo intervention dans ton point de vue na yo. Et biso tokoyamba toyambi malamu Dieudonné Kamuleta toyambi malamu et toyebite soza congolais toza mopaya kasi toyambi ona po tozobanga ndeko nanga tozobanga ebele bazosala misala to bazana bibonga ya bokambi ekolo baza ba congolais te bayeba reloko nini bayaka osala ezaka pona kolatisa biso pongi lokolo ekomi eleko oyo biso tozotelema pona koyebaka mutu na mutu akopesa biso bilembo na ye na mosala ni akosala nga na kokumisa nanu te tosepeli kaka po ete cour constitutionnelle esi ekomi mobimba ezalaki ya kozanga ezalaki ndambo ekomi mobimba kasi tozozela bambuba nini ya kopesa biso po epesa biso kimia bakomi ekomisa biso lokola basoda na république moko ya basoda tokomi po ete tondima likambo fo osaka lokola soki nini pamba te ozobanga soki ondimi eboye elobi alelisi yo Kalubi pe yaki ka abone bandela bio kamere vol intelligent akoti na kati aliye kuta aliye mbongo ya nani ya matata ponyo ozomona nyonso wana ezosokisa biso na motema ezopesa biso penza posa ya koyambaka bango na motema mobimba te kasi ya koyamba bango kotala nde balobaka na lopoto ozokoobserve nanu moto eza penza ye na kiti wana to eza ete. Merci Moulamboka. Tomoni lelo mercredi arrivé à cercueil topé ya relique topé linu ya premier ministre ya mboka na biso na kombi ya Emery Patrice Lumumba eko aussi la kokome la biso awa intervention dans notre point de vue na yo ezanini par rapport ya relique topé par rapport ya ba symbole ezalaki ya premier ministre ya mboka na biso kokome la biso awa na kati ya mboka esengo kozala mingi na bandeko o babandeko bunda penza pona elembo wana emonana pamba te nani ya Lumumba aza moto oyo atika lisitwale na Congo awa aza moto moko ya pamba te tokoki kotika ata linzaka na ye po tozwaka bokasi te tozwaka penza ngala ya komona ye te to ya kosalela ye penza esika oyo esengeli te azaka moto ayambwa telemi ndenge na koloba bona telemi boye na ngongo to wana bosenga ete communauté internationale etika biso moto moko atelemi atanga boye na telemi tolobi ko banda lelo oyo bango bakota ya biso te biso pe tokota ya bango te baya kozwa ya biso te biso pe toyo ozwa bango te Mobutu azaka moto Lumumba azaka moto liboso ya kotelemela ba Belge po babanda kokata biso maboko tomoni na bilili ndenge nini mama azata na mukumba bakobanga te bazoka pe pasi wana te bakangie na minyololo mama na mukumba pe bolumbu okomona mama soki aboti amemika mona yo wana kaka na ba minyololo bolumbu esali biso pasi kotala ni histoire wana yango nde kosala teke tokanga bakanda po tomoni ba déclaration komi kosalama
bandeko mosusu balobi bachef coutumier balobi bazwaka biloko na biso ebele bayibaka ngo koyiba yambo bazongisa efale esengelaki babenga bango balakisa bango ete tala biloko toyibaki to nini mpo bango bayiki kaka na eloko moko babengaka na lopoto symbole bayika na eloko moko mpo akolakisa na bato ete misusu ezoya kasi toye nanu oyo ekeko ya basuku bayaki nango na kamwe mingi pamba te bandeko wana baza na boyebi te esika nyonso to milulu soki ekosalama tata ekolo azalaka na bato nyonso oyo barepresentaka bagroupe songolo pakala neti moto azalaka liboso ya bachef coutumier azalaka wana gouverneur azalaka wana premier ministre azalaka wana azalaka na bato nyonso ndeko moko alobi ofala benga biso bawumbu kasi yo kanti ozaka mowumbu yo moko ozapa yo kanti okaza chef coutumier kaka yo moko boza ebele ti yebisa biso na Congo to na combien de provinces ba chef coutumier baza combien baza boni ata so to bito kenda ta na bibwa boza boni bazwa bino nyonso batondisi bino moko na botondisa na esika wana bazwa ka moto azo représenter bino nde aye basengi bolimbisi azo représenter ba chef coutumier nyonso premier ministre Sama Lukonde azo représenter ba ministre nyonso gouverneur Ngobila azo représenter nani mabele na ye bazo za batu nyonso oyo ba représentaka biloko moko songolo pakala ezala era polémique te okoma fo baluka nanu biso bokosala na bino eloko te ndeko na nga merci ta bakisi esesila tozoluka bakisi na bino bobenga na barwande bozokoka te na mabele na biso bokotela Kagame bozokoka te boyaka na bagrimance awa soki bozangi mbongo boye tokomona bino bomonisa kaka bakongole bosala kwa fayulu asimi machata ko mokata be ba policier na biso moko laki ko tata na Rwanda lokola mwana mobalo ye moko amone esimite abo mata 10 babo maye comme ça tozala ta na avance vraiment merci moi mboka to ko comment rochiter na émission na biso to moni réaction générale ka songo par rapport ya ba teni o ezali kolata mana ba FRDC et tout par rapport ya nyonso ezali koleka to moni réaction na vraiment ezali vraiment bien té donc asi ko réagir directement et puis akomi ko kanga batu point de vue no ezanini pour que to chite bolandaki mokonzi na biso vice premier ministre intérieur apesaki message na télévision chaîne nationale RTNC à partir ya lobby ti mikoto okende awa mutu moko akola na so elamba kokani na police to be armée te soko lati elamba kokani na armée tokocho maboko bakosambisa yo ke prison o pentagone o soki nini so manzokyo tika makambo wana okende prison même ba service ya gardiennage olati teli moko kokani na police be na armée tokanga yo makambo wana epekisami ezali mibeko ezali mitindo esengi bana mboka bato point de vue na nga eza ndeko général Kasongo Silvano Kasongo en tout cas ezosala pasi nayebi oza moto na bwanya otanga kelasi oyebi mpe eleko nini toza nango nayebi te ndeko na nga oza mpe soda oza ministre te soutien oyo tokolata oyo bandeko bazolata eza bazolata mpona koinfiltre te chaque jour bazokoenleve bato solution nyonso ozwa na ville oyo moto okambaka Kinshasa chaque jour bazoko enlever bato so sala solution nini olamuki kilo kana tongo meli 20 olie lipa otondi bato na passe ya este bato basana eloko makasi osala te basini wana ezolakisa na mokili ete Congo eza ya kosilike ndimi guerre mais ntango yo ozoya kobriske bato yo lobi ete bato banguna bakokota ntango bakolata bilamba wana sikoyo eske yo oyebi na province kuna yambo bitumba oyo banda babanda déjà ko recruter ba Rwandais bakotisa bango na la police kutu esika yo zala yo yebi yango batona balata ke lamba ya ba policier mais bakoti ndenge mais basa banguna mais bakoti ndenge ni otika distraction ko so bato batelemi boyaka koloko elo na olo bande konanga to linga to boma binote mais mutu nyonso yeba mutu na ba acte na ye toza na gouvernement toza na ba militaire toza na la police policier ozo se comporter lokola rebelle ye moko ndazo mibimisa lokola rebelle toza na même morale ndeko Silvano Kasongo apesa biso image ka lokwa ba policier baka bambanda na biso lelo alinga bimisango to si to sangana na biso kabila nda banda obebisa biso so to ke na province ko mona bato bazo tambola policier kotoyo mampinga kotoyo civil kotoyo baotambola basangani ndeni ezosala force wana mais tango yo na likanisi ndeko nanga toyebi bien bato pe ya mabe bazanga kate tosi tosali na kolata bateni oto na bachapeau oyo tosi tosali nango ba poso mibale yo lamuki na jour wana tondi makasi
loko soko mona ki mutu moko yo lingaka te na télévision lati teni lobi nango pesi communiquer po yo géraka la police ya Kinshasa biso nyonso toza bato na ote toza pe ba policier te toza soutenir des FARDC et puis yo ozala makasi okesisa guerre kuna na este toza luka bato loko bozwaka décision likolo ba Rwandais oyo bafandaka déjà na Congo te kasi ba rebelle toloba bien pamba te toza d'accord te na bato basimbi ba manchette bakende kokata bato biso to na problème na gouvernement rwandais to na problème na gouvernement rwandais ba sanguinaire oyo ezana ozo gérer na Kagame ne toza nango bosenga ndeko Silvano pesaka biso pe posa kolinga la police vraiment po yo moko yebi la police na yo mingi bazwaka ngala ya koleka pe na nzela etelo te babanda kokotisa bango na cop batambola kaka na pire vieux moko bapesi eteni lobi kuna babakisele munduki ayebi na ye ntina kozala policier te yebi kaso bapesi eteni ana komi mokonzi mpo babengaka bango kunzi siko ntango yo oyebise soki omoni moto alati nini kanga ye yebisanga na ministre oyo ole bato base concentre ndenge nini bakotelema mpo biso totelema gouvernement na biso te gouvernement na biso ana eloko asali biso te chef de l'état ana eloko asali biso te ya mabe le compteur azobunda mpo na biso tolingi to accompagner bango yebisa population préparer biso toyebi ke la police aza moto oyo abatelaka bato na biloko na bango et lelo eloko yo sali wana olamuki noka na tongo oleku toloba dans 3 ou 4 jours po courant ye ayebi courant ezaka te na bandako nyonso tambola na bakimante kuna so omona bamsu bazaka na bacourant te moto alamuki kaka loko ayeki ne posa kosoutenir FARDC alati na ye po na Congo awa esenga pola tateni te po kota ebele basi bakoti awa tozwa bankoma na kati ya bintérieur kuna côté ya bakenge bamai ndombe eza na camp moko ezaka soki dirige soki soit disant na Rwandais moko boye bamoni baindisi ya barwandais bakangi bango boye bakiotika bango na nia la police ye moko aye azwi bango akenda na bango bamonana te balataka teni ya la police to balataka teni ya FARDC po bakota Congo déjà la police na biso ayebaka ndenge nini ya kobatela ata poste oyo ya fandi te eza mokie oyo namonaka baza na notion ya kotanga oyo nga mo mpe nayebi mama Kati oyo azogere ya lemo tali boye moni ke ça va commandant Zombi akoti azosala mosala oyo bapolisier basala azotia bato mal à l'aise te kasi lelo soko olamuki na ntongo tolingako makasi topesa nga na opesa respect makasi ndeko Silvano Kasongo mais sala musala na ndenga esengeli biloko bosala yango na la police olamuka na ntongo bopesi mitindo moko boye oyebi ke kuna ekomaka facilement bosala ba motorola mais toaka na courant te bato nyonso bazaka na ba télévision te et puis mutu nyonso asaka na ngongo olanda information te tamusala na radio te tamusu ta téléphone eza epasi alamuki kaka ndenga alobi abimaki abimi azongi boye bakomi okangana nzela po nini na butu ndeko Silvano Kasongo aboyaki ezolakisa biso nini ke olingi to soutenir FARDC te tondeni pesa biso indice olobi te tolingi bateni te topesi bino une semaine déjà bobanda kopréparer semaine wana so tomoni mutu na teni ya basoda tokokanga wana to se préparer lokwa tolingi to soutenir FARDC toza derrière FARDC tolingi to soutenir yango en tout cas o changer nanu ndenge nini basailaka mosala eyebimaki toko totanga otanga yo tokootya na rang ya balikiliki te ndeko Silvano Kasongo mais respect mpe ana pesi yo respect mais yo mpe respecte biso bakongolais mpo biso nyonso ya bapolisier te okomema biso lokwa na kisoda te so tongi to soutenir bango to tongi to soutenir basoda eza tokomi olembisa bato toza nano bitumba kolamusa bandeko awa na makambo bilenge na makambo etali bamasanga ndeko na nga lelo elenge nyonso pose ezala kaka mela masanga mikolo nyonso et puis toza na mboka moko oyo ndeko Silvano okoki kotia kutu barigueur makasi na makambo etali milango ya bilenge wana bokangaka ngo te zodo de lelo soki ekangami na bureau ya la police kala bapolisier bango moko bakomela ngo siko oyebisanga eloko nini olingo oyebisa biso ke bainfiltre bakokota te tout autour ya fleuve oyo etelemi est-ce que bokenge eza makasi biso mo bakongolais tobatela mboka na biso et puis kolandela bato nde bandeko bazolandela bato wana ezobangisa deja motu poza makasi oyo ya kosala eloko tobunda na barwandais awa tozalaka na baminduki atala bamashete ezalaka te mais balongaka biso te mpo biso so tobi tolamuka mais soki motu nyonso conscience ekomi ke ntango azolata deja sine wana ezopese mwa ide moko boye kotelema sikoyo yo ntango ozolembisa biso oza na ide nini tokoti so na molongo ya bango oyo baza na kati ya Congo awa to tosala no nini
Merci vraiment bandeko bandeko comme na suka émission mwa mboka Ange Kachila. Merci to ko 14 numéro na yo na liloba pour que ya suka pour que to kaba. Numéro na ngai suka na liloba na ngai suka ezana ba congolais bolanda ndeko Sylvano Kasongo te bolata na bino tenite et bo beta pe ba congolais to ba rwandais wana machette te sauf que to tele makaka to sala liboke moko ya bien po na nga na otala Kagame te Kagame azaka mutu anzala lokoso assassin même bato azana sima Kagame ndesko photo luka to bimana na mulongo ya bato MONUSCO communauté internationale na Union africaine on sort ça le logo te tokoki na biso bima pamba te bo sanganywa les opesa biso logo te makisala ki abeti tour azongi boye bazo condamner Rwanda te balongoli Rwanda na kati Afrique tonine so balongoli na Afrique kasi na kati ya mokili alongoli na kati ya communauté internationale bango bazo koka ko gérer to ndenge nini ezande biso to kosala ete to sunga mboka na biso Lumumba zaka président de la République te poisa eloko wana na ebite soka zaka déjà ministre tant po atelema akokozwa kokobotola to kozwa lipanda azaka na ebite limite so azaka ta chef du quartier na limite azaka motolo kwa ngana yo alors que sona lobi nani to ko kolonga na maboko ya bato ngana yo to ko telema ndeni biso to ko tonga ba izine na mboka na biso na bandete moi mukeza ki wanga na kopesa susu numéro ya téléphone na ba o ba ko benga ba ko encourager tindika tozana pona kopesa bino ba information na R Sengeli na ngonga Sengeli et numéro na nga eza plus 243 82 82 544 82 82 544 56. Merci bandeko balandi vraiment to comme na suka merci na si ma caméra te donne Mike Uzaya de la réalisation peut vous aller toujours na Mike Uzaya de bandeko balandi quand moi vraiment tout le monde a mikolo ezali koya bo continuer ko s'abonner na ko partager vraiment l'émission et ko sala ceux qui to ko makasi merci.